mbote na ba telespectatere banso bakongolfe télevision bakei kolanda beto na ngonga yai bayebazali na diaspora tolobi mbote na bakongole nyonso oyo bafandi na kati ya nkongo bakei na kolanda beto na ngonga yai na république democratique du congo bozali na mwanda bozali na mai ndombe tozoloba bacondoléance na biso ekómela bino bisika bozali baye nyonso babungisaki bango na kati ya nofrage oyo esalemaki tolobi pole esana tolobi s reellem désolé tozo anticipe na bino mokolo mwa lelo na bato oyo bobungisaki mbote mpe na bakristo nyonso oyo ya église compastio babungisaki moko oya bapilie ya églize ba mama a blanche oyo akufaki tozoloba mbote na bakongole nyonso bazali bisika nyonso bakongole oyo bazofanda lelo na kati ba ya bakamp ya bad place tolobi mbote bisika bokei na kolanda beto na ngonga yai nazali wa bino yusufu kibingila a david naye mpo na lelo kokabela bino bansango ya makambo ezoleka na kati ya mboka na biso boyebi mboka na biso ezo alekela période moko oyo monene mboka na biso ezolekela makambo monene koza bakwe na bakwe bato bazokufa de fois eza komasacre bango desfois eza noufrage des fois eza ba incendie sur lintendie du territoire national boakup de chose ezolekama na kati ya mboka na biso parti mosusu eza agres eza emproi à linsécurité epuis lelo toyei na ntongwa lelo pourque to descripte elongo makambo ezosalema na kati ya mboka na biso bayei nyonso babungisaki bandeko na bango na kati ya badossier duferant tozoloba awa lelo no sincere condoléance Na pour Lumwale, biso Ya Yambo, Toko Makambo, Oyo, Ezoleka, Nakatiambo, Kanabiso, depuis un certain temps, comme vous le savez, depuis plus de deux ans. La rébellion du M23, l'armée rwandaise la qui signalait na présence nabango dans l'Est de la République. Oyo Zoko menace. Territoire à Ruturu, territoire à Nira Gongo, mais également territoire y'a Masisi. Lelo, Makambo Ezo continue depuis un certain temps. BAYE Oyo Babundaka, BAYE Oyo Basala Kabitumba, Basala qui a signalé Ba rebel du M23, Basali Rwandete, ba mena côté Mosusu, Basali ACCOMPAGNE, Basali souteni na Ba armée ougandaise. Armée ougandaise, ezamoko ya Ba armée Oyo Tokanisa ki bangole lo Basa Ba frère na biso, Tokanisa baza Basa BAYE Oyo Tokoti la confiance. Tout ça qui a un problème, pas tout ça qui a un problème, jusqu'à présent, dans le territoire de Beni, on est au Grand Nord, dans la province du Nord Kivu. Problème, Oyo, Ezali a Adef. Adef, il tout chaque jour. Mon Aki, que la population a acquis, l'armée ougandaise de derrière, Uganda kozala sima ya mailles à Makamboana, ki Oyo, c'est qui a pour que tous collaboration na l'armée ougandaise. Pour que Baya Kusungabiso Kosilisa, ma tueriwana? Kosilisa, considère bacarnage au sein des magakuna, considère ba meurtre oyo, yo est perpétré dans les coins. Mais depuis qu'ils sont là, ils n'ont jamais, jamais, jamais soutenu les Fardés. C'est-à-dire, nanu Batika Kusungabiso était parce que jusqu'à présent, Bazobumba Batu a béni, Batu Bazobu couvre dans les granos et un certain temps. Le gouvernement congolais a décidé, un, le gouvernement congolais a menacé de couper cette collaboration avec l'armée ougandaise. Certains analystes indépendants congolais estimaient qu'il était vraiment trop tard et que l'armée congolaise ne devrait pas collaborer avec l'armée ougandaise parce que l'armée ougandaise a toujours été de messe avec le rebelle du M23. Cela a été décrit, signalé par plusieurs Congolais. Cela a été décrit. Et l'Obama qui n'a pas Congolais, belé, Basalawazalendo, là je me rappelle de Gilles, Oyo Azali, porte-parole à Basalendo, il a toujours alerté que les rebelles du 1-23 sont soutenus par l'armée ougandaise, que les Zardiev, l'armée régulière rwandaise, a toujours été soutenue par l'Ouganda, les UPDF. Dans cette opération, il y a rébellion m 23 Et il y et il que Makamboane est Salema, population lobaki, qui logistique est au population lobaki, que Makamboane est au Salema, Ouganda est au participé le Katalikamboana. uganda est à participé le Katalikamboana. Nous avions vu, il y a une lettre même, Oyo, Armée ougandaise et comment pour mettre en garde Oyo Bazolo Bali pour nier et dire qu'ils ne sont ni de loin ni de près dans cette affaire. Baza ni Mosika ni Pene na Katia Mais qu'est-ce que nous allons retenir maintenant au jour d'aujourd'hui? S'il y a des accusations Oyo ayez à charge Nabango, ce qui est là, Kosa Oyo va continuer à confirmer l'affaire wana aujourd'hui vient aussi pour le dire ba expert ya nations-unis bazorelié ba expert a nations-unis bazo relié uganda mwenda na ba rebele ya m23 après ba raport ebele eza enquête monene oyo ebimaki ba expert ya nations-unis baexpert ya nations-unis ndenge ezolobama bajournaliste baza baavoka te bajournaliste baza ba, ba juje te me tozokabaka nsango oyo ndenge bankolo nango bakomaki yango barelier uganda na mouvema ya ba teroriste oyo bazali ba armé rwandaise oyo ezali ba rwandais parceqe dumo y y pas différence ntre barwandais na armé rwandaise baza bamoko baye bazokota operatio ba e wana baza barwande eyapas mye delededon moye eza te ya kolongola sharge wana likolo na bango eza baye oyo bana rwanda bazokota likambo wana pourke baya kosala yango ekelelo ba expert oyo balobi ke rwanda baye oyo balobaki eza rwanda eza nsima ya likambo bawana wana nde baye lisusu koloba eke na uganda mpe eza nsima ya makambo wana e jusk'à présent baugandas baza nanu surle sol kongoleis na opération suja oyo oh, totika nano komona importance nango te ekelelo bakongole bakongomani bazobenga guvernemat kongoleis esala likambo likolo ya makambo wana voilà cette information oyo tobombelaki mpo na yo ntongo ya lelo koyebisa yo ke malgre kowangana ya uganda uganda mpe eza na kati ya likambo wana bakei mosika balobi mpe na kote mosusu ea baza sima ya likambo wana kenya baza nsima ya likambo wana so tozongi song, to nsima la alor le propos de routeo kila déclaré sirjeune afrique a légard de la rdc face a bitumba oyo ya este ya mboka lasanzetone plus presque bavoisi nyonso excepté burundi bavoisi ya rdc bazali demas dan cette affaire excepte burundi nde batika koloba yango te parcee bango omoins baza na basoda na bango bazosunga biso sur les sol kongolais e tanzanie me bamosusu nyonso wana ezoyokama te uganda kenya uh, uh, rwanda oenparle pas nini oyo bakonzi ya congo nini oyo ba autorité congolaise nini oyo bato bazokamba biloko wana bazodeside na mokolo wa lelo tozolobango na mongongo ya se ke eyokamaki peke bakonzi ebele ya mboka kongo batia ba investissema na bango na kati ya uganda toyoka eyokama bato moko balobaka il y a beaucoup bango ba investissement na kacha, Uganda qu'est-ce que les autorités doivent faire aujourd'hui pour se décharger aussi y a Uganda Uganda bazubu mabatu ils sont aussi accusés d'être derrière les Les lelo charge mon soye si bango qui baye yé wana kaka bazosunga pe ba rebelle du M23 ba konzi ambo hypocrisie oyo ya arme ougandaise updf hypokrisi ya arme rowandaise tokolonga yango te parcee eza bana kongo nde bazokufa eza bana mboka nde bazokufa eza bana oyo esengelaki lobi to lobi kuna bazala baministre bakokamba mboka oyo bazala baguverner bazala badepité baponami ba ya peuple congolais oyo bakolobela mboka oyo mpo ekende liboso bayeyo bazokufa lite eza munene bakongole esengeli bátelema koyeba eke ese ekómi ebele mokonzi ya mboka na bisika azali esengeli ayeba ye mpe eke makambo ezosalema na mboka na ye eza bana mboka nde bazokufa tala lelo baye kolobaki uganda mpe eza nsima ya makambo setadire esengeli bamezire ezwama mpo na likambo wana alo likambo ezoleka na kati ya mboka na biso Kesko on retieici nini tozoretenir na mokolo mwa lelo bana-mboka oyo bakufaki bana-mboka oyo babongisaki uh, bandeko na bango nini tozozwa na mokolo mwa lelo tozali na maindombe wana bisika après que p 100 peso ndenge elobamaki dasle koin bakufaki na beni semaine oyo etiki et koleka après que pl mns 100 personnes soi tiwé a beni la semaine passé la province de mai ndombe aperdu sept hier plus de 40 personnes oyo bakufaki na naufrage 1 bakufi na beni plsd 42 bakufi na maindombe nofrage ememaki eh, bango bana mboka wana bakei mpe oyo esengelaki bansunga mboka oyo esengelaki bansunga lobi to lobi kuna eyokama esalema eke bana wana ya mboka deja bazosunga mboka na bango bango wana bakufaki mokonzi ya mboka alobi esimbi ye na motema felix antoi tisekedi alobi esimbi ye na motema epi lelo azo exige ankete esalema poke báyeba bakase véritable bakase oyo ezali ya solo etindaki bato wana abakufa me ata bakoya koyeba bato wana bakufaki na nini mei ousi les conditio tomonaka yango ata wana na goagoma bukavu goma idui gomabaokende uh, delo coté ocd kivu vouzali observer ke meme bamoye oyo baitilizaka bapiroge wana mpe ezalaka pe, pe bien te donc eza ke soki <coughs> vague e e uh, eza ebele ekomemaka bato donc bainsiste osi bainsiste bakonzi pour bapiroge oyo basalelaka yango mpe ezalaka très bien te don badotatio mpe ezalaka ya kosunga ba artisa wana mpo na badéplacema na bango lelo ya balak oyo eza na kati ya kongo pe etalemaka eke ecke baza na bapore biloko nyonso wana esengelaki báverifie toutefois bato balingi bámideplace ba, ba na bamoye oyo eza lakistre esengeli báverifiaka toutefois ecke bazosala bavoyage wana ezali na ba etat oyo ezali ya bien donk voilà sino tokokontinue kobungisa ba compatriote on pepas bato ba ba, na biso bakobunga na bahadf bazobuma bango bamosusu babungi na baka ya ba badéplace par de bombe ya barebelle bamosusu bábunga ba kaka boye sino on se rendra compte qe population kongolaise nde ezosila eke bayebakokamba mboka oyo bakoriske kozanga mokolo moko voilà donc badeye eza umpeu partout presque partout na kati ya mboka na biso tolobela au nord aussi de est de mboka, e west lya toujours des problèmes mboka eza vraiment na etat moko ya shoc makasi voye voir boni bakonzi bokosunga pourqe d'autres choses bo prevenir Olié bondi Mike Likamboana et Salema Namukolo wa lelo to walobikuna To zolobela remise reprise entre le chef du gouvernement Sorta Samalukonde et madame Judith Suminoa Oyo Akoti Namukolo mo lelo To zolobela Likambo Oyo et Salema Kilobi et que après plénière il y a avant l'obi vers 1 h des lobi kaka wana baprecedaki donc bakɔtelaki likambo ya koloba remise reprise ba fonctio oyo atikiatiki sama lukonde oyo akoti akoti maame judith sumino atuluka ye akoti ya, ya, e, ya, ya fonctio lelo peuple kongolo ezotalela ye si pilier oyo alobaki ezala kaka maloba te ndenge bakongomani bazoloba eke ebele eyokama ebele elobama me ebele na kati na bango bamona eloko te yango lelo tozobenga eke soki interet ekozala kosunga bana-mboka oyo bazali na kati ya mboka bakosunga bakongomani oyo lelo bazosoufrir bakongole oyo lelo bazolela bamona eke bazosunga bango na mokolo mwa lelo ezalaka biloko ya elikya teme ezala makambo oyo eza realité baministre oyo bakokɔtela bafonctio na bango mutuna motu asala lolenge eyokamaki eke bakorespekte mpe Uh, oyo litaleli to na lopoto bazobenga vizio ya mokonzo ya mboka félix antoine thisekedi eke bakongomani nyonso bate, batelemela likambo ekende liboso tokosukela likambo na biso wa lelo na lisolo ya bitumba lelo ezoyokamaki bakongole ebele bazolela kaka iabitumba esila lest de la république démocratique du congo ebele na kati na bango bazodéplore lefetque bakongomani ebele bazosoufrir dans le cas youtube... de deplacé c'estàdire lelo na kati ya teritwire ya masisi depuis que babombardema wana eyokamaki ya sadek oyo ezalaki souteni par ba frdc tina mokolo mwa lelo bitumba etiki koyokama lisusu te excepteux logistique oyo ya ba m23 oyo ezalaki eyokamaki oyo bazalaki kodecouvrir badecouvraki oyo ba frdc wana eza après kokimisa barebelle dm23 na kati ya bapositio mokomoko na kati ya bangomba mokomoko na kati ya bavilage mokomoko oyo ezoyokama leloke na kati ya bavilage mosusu dans les territwire de masisi bapopulation ba, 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 oyo babandi kozonga wana nazokende directeme kolobela boremana oyo lelo bazoloba eke bato bazozonga mokemoke oyo bazalaki kokima bitumba mpe babombe bakimaki yango na minova lelo babandi kozonga mokemoke oyo ba frdc bazalendo oyo bandima kowa mpo na ekolo bazoloba na mokolo ya lelo ese esengeli bálibere teritware wana kolobela teritware ya rotsuru eyokamaki ya kelkue 48h bitumba oyo bafrdc basalaki likoló ya ba frdc yango tozoya kolobela ntina mokolo ya lelo commune rural ya kanya bayonga ezali souscontrole ya ba frdc selmake bakonzi ba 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 ya kuna bakonzi ya baparti wana bazosignyale eke likambo oyo lizosalema na kati ya akwin kuna eke badebordema ya bato ezosalema bazokima bisika na bisika mei ntina mokolo ya lelo ba frdc bazocontrole sité wana donc bienke barebele bazolinga bazwa yango ezosimba te lelo baza na debandade bazobuma bango bitumba ezosinyale plusiers bato bazomituna eske baye oyo bazalaki kosunga rwanda bazozwa lisungi li, na bango lisusu te parske uganda ndenge ezalaki kolobama ndenge nalobaki yango ntango tobandaki manaka na biso oyo nalobaki ake bakonzi oyo bazalaki koboya eke likambo wana ezosalema bandeko oyo mpe bazosunga rwanda te lelo ba expert wana ya nations-unis bazolobela likambo yango yango ata bátya logistique na bango ndenge nini ata básala likambo yango esalema lelo eke mokolo esalema pourke bábalkanise ba este ya mboka bakongomani nyonso bisika bazali bandimaki tokowa mpo na ekolo na biso mei ezala jamai eh, balkanise voilà donc a sejour lisango oyo tozalaki nango mpo na bino batelespectater ya congo live télevision na bino banso ba bolandaki biso na mokolo mwa lelo tokosukela emissio na biso oyo te saki tobanza bavaya kombata bavaya militere bavaya wazalendo baye nyonso bazowa mpo na ekólo lelo bakongomani nyonso ba bazoloba eke couraje oyo bozotia makasi oyo bozotia determinatio oyo bozotya na mokolo wa lelo ezaka mokolo moko pourke bitumba esila tozw adrese mpe mesage moko na bakonzi nyonso oyo bakoti ya fonctio notaman mokonzi gikabongo mwandi ya vita badefi eza ebele kokota na yo deja oyoki ke uganda eza demesh avec lm23 cestàdire oza na defi monene ndenge ezoyokama na ba reseau sociaux okendaki kotala bakonzi uh, pourke oyebaboni okosukisa bitumba oyo al este du pays yango lelo bachalange eza ebele badefi eza ebele peple ya este bana mboka awa bazotiaka elikya na bango likoló ya kokonza boni o kokonza makambo nini kongo oyo ekoloba lobi tolobi kuna bisika yo okozala lisusu te pasage na yo oyo na ministere ya defanse bakongomani bako retenire nini bazolobela mpe na mokonzi ya justice koloba balobamaki ke no justice eza malade ye alobaki ke esengeli mokonzi wa mboka ndenge alobaki to kosenga na mokonzi wa mboka atya bato oyo esengeli bátia justice na biso na nzela nango yango baponaki yo mpokebamona soki yo nan okotia justice na nzela na bango yango na mokolo mwa lelo tolobi matɔndo mingi na bino banso bolandaki biso depuis diaspora bino bo, banso bolandaki biso depuis republikue democratique du congo atravers ba province na bango nyonso tozosuate bonne chance na bato nyonso oyo bakobanda misana na bango baministre a ba, bato nyonso wana epui tolobi matɔndo mingi nhesite pas de nous suivre à la prochaine de vous abonner na kosa na makambonyo pour que ozoaba information et puis namukolomwa pona basangona biso yasika